Combo ya aro yo combo ne robo mazampasse. Mazampasse ezan ki Congo na lingala eza passe ya mayi. Na français difficulté d'eau. Bon, evo na sala ngo mingi so bomona na ba couleur eza couleur ya RDC. Na sala ngo pour transmettre message na ba bitanyo so ya République démocratique du Congo pena numéro 1 ya République démocratique du Congo papa Félix Tshisekedi. Na sala evo oyo pona ko lakisa na batuke mboka Congo lelo to komina passe ya mayi. Mais na réalité mboka lokwa Congo to roza jamais na passe ya mayi. Parce que tous à Benin na mayi, tous à Touré na mayi, tous à na 159 rivières au l'état yebi, tous à na 5 lacs, tous à na fleuve Congo, à la deuxième fleuve en Afrique. Donc pas seulement Royal na Mboka, réserve d'eau et aux na continent Afrique, précisément na RDC. Sur le bison européen ça va payer wana mayi. Les lois au bison moto aux ans na mayi. Y'a mon papa Félix Tshisekedi, je la bison solution ma mbotali mayi. Ba kondi ya régie des eaux bozo responsabilité na bino na mambu oyo boso mbaba kisi bo traité ba ma ba rivière belé zana papa bote so mambu tali mayi mboka lo wa Congo so ke la mayi ezali sumu mingi na misu ya nzambe ba kondi ya régie des eaux papa DG Mubiayi yoka soni na makambu tali mayi na RDC. Imagine pays o ezali riche na mayi ko banana ba fleuve ba lac ba rivière kasi na bandaku mayi ko madiama. So ke zali na bamboka moko civilisé nde deja deje wana ya mboka wana kuna a demissionaki kasi awa lokola musisa soni bakata ebimisa makila osa eloro tin pasi ya mayi na Kinshasa e normalité.